Oui, son guerrier, fort dans les combats. Jéhovah est son nom. Oui, son guerrier, fort dans tout le combat. Jéhovah est son nom. Chantons Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Emmanuel est son nom. Emmanuel est son nom. Adonai est son nom. Adonai est son nom. Oui, le Dieu tout-puissant est son nom. Tout-puissant est son nom. Et les lions est son nom. Et les lions est son nom. Nous disons puissant guerrier. Puissant guerrier. Fort dans les combats. Jéhovah est son nom. Nous disons puissant guerrier. Puissant guerrier. Fort dans les combats. Jéhovah est son nom. Téléphone Dieu. Téléphone toi qui as décidé au-dessus de tout le nom. Téléphone le Dieu d'amour. Téléphone Elohim El Shaddai. Alléluia. Alléluia. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Hallelujah. My warrior, great in battle, Jehovah is your name. Hallelujah. Merci, Jesus. Yeah, hallelujah. Yeah, my voice is Jehovah, oh Jehovah, tu es le Dieu très haut. Oh Jehovah, tu es Dieu très haut. Oh Jehovah, tu es le Dieu très haut. Oh Jehovah, tu es Dieu très haut. Amen. Dieu très haut. Qui s'appelle l'alliance. Dieu très haut. Dieu très haut. Oh Jehovah, Dieu très haut. Jehovah Papa Nanga. Dieu très haut. Jehovah Mayele Nanga. Dieu Tamanasila Kamakaso Yako Seku. Dieu très haut. Sama Makazi Nanga. Dieu très haut. Jehovah Nanga. Dieu très haut. Jehovah, tu es
Que Dieu vous bénisse. Nous vous aimons tous. Soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis. Shalom, shalom. Bote bengi bisika bozwani na ngonga oyo na kombo na Yesu Kristo. Topesi bino mbote et puis te souhaiter bonjour et bonne fête de Pâques. Bisika nyonso ozwami oyo ozoli kosepela na lisekwa na Yesu Kristo. Topesi yo bonne fête. Zambe na biso apambola yo. Zambe na biso akumisama pona ngolu oyo apesi biso lisusu. Boye bafa pase tolobelaki mingi na kombo na Yesu Kristo. Kombo oyo eza likolo na bakombo nyonso. Kombo oyo eza na kapasite ya ko créer encore vie na kati ya bato. Kombo oyo ezali kozongisa encore espoir mingi na kati na bato. Kombo oyo epesameli biso lokola bana na Nzambe. Biso ba oyo tondimeli Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na biso. Nzambe na biso apambola yo bisika ozali. Papa tokumisi yo, topamboli yo mpona mama oyo malamu. Oyo ondimete totema liboso na yo. Biso toza banani, tozali mabele ya pamba. Me yo Nzambe kolo liloba oyo tozali koloba na ngonga oyo. Tika ete molimo na yo Nzambe apesa biso kapasite, apesa biso mayele pe bwanya ya koloba liboso na peuple na yo. Peuple oyo etutami, peuple oyo eza na ba difficulté, peuple oyo eza na katikati na ba question ebele, ezoluka solution mezozwa te. Seigneur, topusani pembeni na yo parce que yo nde solution na biso. Topamboli yo Nzambe mpona loba lelo, pe topamboli mpona matoi nyonso oyo kozala disposé ya koyoka yo Nzambe na bomoi. Kumama Nzambe onetolama na kombo na Yesu. Amen. Nzambe azwa lokumu mpona tongo na pokwa ya lelo. Epai na bamususu baza na tongo, biso toza na pokwa. Vraiment Nzambe na biso akumisama. Nzambe na biso anetolama mpona moma oyo malamu oyo tozo partager liloba na ye. Boye toza na moma to eteni na biso vi na biso ya lelo tozolobela likambo na Pâques. Kasi nyonso mutu nyonso azwami azokundola souvenir ya kufa pe lisekwa na Yesu Kristo oyo tobengi Pâques. Boye lelo tozolobela biteni mibale toko flotte muke na Pâques, mais tokozala na mama ya likambo na biso oyo tokolobela na moko na lelo. Pâques d'ailleurs, Pâques c'est quoi? Bato ebele bazoloba Pâques, mais peut-être bazoyeba Pâques te. Pâques eza nini? Pâques ezali en bref kokufa pe kosekwa na Yesu Kristo. Pâques ezotalisa biso oyo Yesu ayaki nango na se na mokili oyo. Pâques ezolakisa biso réussite to victoire oyo Yesu Kristo azwaki na ekulusu. Pâques ezotalisa biso lolenge kani Yesu arachetaki biso par son sang. Ayebaki na koverse yango po ete yo na nga toyeba na kozwa tozala na bomoi. Boye soki Pâques ezala te to mpe kufa na kosekwa na Yesu ezala te, ngai na yo tolingaki tobengama bana na Nzambe te. Ngai na yo tokoki kozala na katikati na linie ya bana na Nzambe te. Boye Pâques ezokotalisa biso to ezokokanisa biso kokufa mpe kosekwa na Yesu Kristo. Mpona koloba na mokuse tokoloba likambo na Pâques koloba boye ete Yesu Kristo andimaki kobeta mafimbu, andimaki bahumilie ye, andimaki balongola ye bilamba, andimaki bato babwakela ye soi, andimaki bato balongola oyo ye azalaki, batika ye pamba na miso na bato. Eza facile te ndeko na ngai, eza facile te, eza moment moko ya douleur, eza moment moko yango ase pousse là.
Yesu tango amonaki yango bien avant, ayebisaki papa na ye, éloigne-moi de ces coupes. Mais après, comme c'était la volonté de Dieu, ayaki kolobabite, non, papa, que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite. Tango tozali kotambola na mokili lokola bana nzambe, esengeli tokanisa keloko wana. Ete Yesu asufaki, Yesu anyokwamaki, Yesu andimaki soni na ye, Yesu andimaki ba humilie ye, andimaki batu babwakela Yesu babeta ye, na batu oyo bakoki kopusa na pembeni na ye te, e bapusanaki pembeni na ye, bafingaki bahumiliaki ye, balobaki nyonso na ye, alandaki nyonso wana te, andimaki gloire na Nzambe, etalisama mpe volonté na Nzambe etalisama, po ete lelo biso tobengama bana na Nzambe. Alors tozoba te Pâques tope kokufa kosekwa na Yesu eza réussite ya mission oyo Yesu aki nango na mokili oyo. Mission de Jésus-Christ sur cette terre, c'était que toyeba kokoma bana na Nzambe. Yango alobi eboye te mosala ya moyibi ayaka juste mpona koyiba, kobebisa mpe kodétruire, mais Yesu ayaki na mission po ete yo na nga tokoma bana na Nzambe, po ete yo na nga tosombama, po ete yo na nga tokoma bana na Nzambe. Yango na koyebisa yo na moshuna lelo, place yo ozwami, place yo ozali, place oyo yo ozali kose retrouver na moma oyo ozala na hôpital, ozala na ndako, ozala wapi, kanisa ete eza na mutu moko andimaki koyoka soni, eza na mutu moko andimaki babwakela ye soni, eza na mutu moko andimaki humiliation po ete yo ozwa bomoi, po ete yo ozala malamu, po ete yo obika. Alors tika koyimayima, tika kolela, place ozali zala na esengo, sepela mpona lisekwa na Yesu Kristo, sepela po ete Yesu Kristo azwaki elonga. Oh, le tombeau est vide. Na moment oyo tombeau eza vide, tombeau eza na mutu te na kati. Yesu Kristo asesekwi na gloire na ye, aza na bomo oyo, aza pembeni na yo, aza komona yo. Mais tozoloba si je na biso alelo makasi tokolobela na sujet moko oyo est très important, oyo tozobenga la détermination. Les places auto au fan de la makasi, la détermination. Tout le monde était Yesu Kristo, amonaki souffrance, amonaki kulusu liboso na ye, amonaki combien bakobaka ye. Ayebisi papa, éloigne-moi de ces coupes. Mais tango azwaki miso na ye, atomboli likolo. Ayebaki kozonga na détermination na ye, alobi non, Père, que ta volonté soit faite. Alobaki ete te na suka wa te, natala oyo ezoleka te, mais Yesu atombolaki miso na ye, atali na likolo pale na papa na ye, alobi que ta volonté soit faite. Ndeko na ngai, tozala moment moko oyo esengeli tozala ba détermination, esengeli tozala détermination na likambo oyo tozosala, esengeli tozala détermination na musala oyo tozwi, na position oyo ozali, na tâche oyo ozala yango. Et c'est la détermination la katinango, parce que la détermination nezotinga mutu na victoire. Ce qu'on a ozana détermination te na likambo zango, tikala koyeba ke za ngambo na yote. Okota lebele na makambo, okota lebele ya difficulté ton problème ozango, okoyeba na kokatana. Oui, un bon nombre de gens, un bon nombre de serviteurs de Dieu, na moina lelo bakatani. Bato ebele balembi na moment oyo tozana yango confinement, bato ebele bavandi na bandako babungisi espoir, bato lelo bakomi kotala bazolo babete na makambo ya coronavirus oyo toyebi date ebandi, mais date nini ekosulaka, bato bazobungisa espoir mpona komona oyo ezose présenter devant bango, bato bazobungisa espoir bamosusu parce que balisi bango vaccin ezoya na Afrique, basali ba audio ya ndenge na ndenge. Oh mon frère, ma soeur, vaccin eleki Yesu Kristo te. Jésus-Christ aza likolo ya nyonso. Jésus-Christ aza likolo même ya bamindele oyo basali vaccin wana. Il a la capacité ya neutraliser vaccin, ya détruire même makamisi na bango.
Pour te vaccin na bango et dans la nul et sans effet. Souviens-toi la fois passée dans les sécurités dans le baki na bandeko. Na bien boete la capacité oyo Yesu azana yango. Eza pour la tina ete même vaccin eye et continue en sorte ya mutu. Mais ceux qui mutu azana Yesu kati na ye vaccin wana ekusa le côté. Tika na ebisa yo tika kobungisa espoir parce que ba yebiso boyete vaccin zoya. Seigneur va détruire tout le monde africain, homme noir nyonso. Tika kobanga parce que dans moment où il y a des gens maintenant na bandaku, ba fandi na bandaku ba sengelo kwa kolia, ba sengi place à kotambola, ba sengi place à koleka. Basoni tourner te kosila kakan. Na États-Unis na moment où to solo ba tu basi ba bungisi espoir. Bato basi bakoti na kati na kobanga miteme tutami ezoluka nani akopesa biso solution bazozwa solution te na Italie les mêmes Espagne ne parlons plus monde entier pour le moment bakoti kati na ba problème bakoti na kati na koyimayima basobanga basolela metika na yebiso eloko moko kobungisa espoir te Yesu Kristo oyo abenga yo azana bomo oyo Yesu Kristo oyo abenga yo azana bomo oyo akotika yo te kobungisa espoir na yo te simba Yesu telema liboso na Nzambe simba Nzambe oyo ndimela azana bomo oyo akotika yo te ntango Yesu Kristo akomprenaki awete que la volonté de Dieu soit faite Bible ezali koloba ete ayebaki kozala kombo na ye etomwamaki likolo bakombo nyonso et puis va couronner qui est couronne de gloire parce qu'il a fait accepter à Kende Kiboso avec une détermination aller jusqu'au bout avec une koso na simate na kotika la simate et sengeli na kende ça me la biso azolokumu ça me la biso akumisama bisika nyonso ozali kolanda ngai na moma oyo loba malamu ya Yesu Kristo oyo ezopesa bomo oyo tokotana na mokanda na Nzambe mutu oyo azalaki na espoir azwaki miso na ye atombola atali epai na Yesu me aye kolongola miso na ye mpona makambo oyo amonaki tokotanga mokanda na Nzambe katikati na mokanda na Matthieu chapitre 14 du 28 au 30 esika nyonso ozali zwa mokanda na yo Bible oyo bana kotanga verset oyo livre de Matthieu chapitre 14 de 28 au 30. Pierre lui répondra, Seigneur, si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. Et il dit, viens Pierre. Pierre sortit de la barque et marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Mais, voyant que le vent était fort et hyper, et comme il commença à foncer, il cria, Jésus sauve-moi. Alléluia. Comme on a Jésus Christ est le coup. Tout le monde a découvert ce Pierre. Araki moko na moye poli na Yesu Christ. Atalaki pembeni ya Yesu. Mais un jour, Yesu a dit bango, allez de l'autre côté de la bord. Comme il a katikati na mai, Yesu a dit kala kina ngam. Na katikati na mai, batala pe na katikati na mai, mutu azali kwa kotambola na mai. Bango nyonso bazwi kobanga. Bango nyonso babandi kolenga. Babi oyo eza fantôme. Oyo aye kala mpona koboma biso. Oyo aye mpona kodétruire biso. Mais ntango akomaki pembeni, batali bamoni ete ce n'est pas un fantôme, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Pierre a eu courage, comme il était courageux toujours. A eu courage. Yakoloba Yesu, abi si c'est toi, ordonne que naya et pas yozali wana. Pierre azalaki na foi. Pierre azalaki na détermination. Yakolongwa na bwato kotambola parce que azalaki na confiance et pas na Yesu. Parce que abelika na ye, ayebaki ete Yesu oyo azala la capacité parce que amona kinyo sotamba otamba na Yesu, un miracle Yesu bande kosala. Pierre azalaki na confiance, na conviction wana. Abi lokola Yesu atambole, ngai pe na kotambola. Alléluia. Mais yo kalikambo. Pierre
oyo azalaki na détermination. Pierre oyo azalaki na eliki ya makasi na kati na ye. Yesu alobi Pierre viens. Pierre atomoli likolo ya liboso alungwe na bwato akiti na mai. Abeti pa ya mibale, abeti ya misato, ya mine. Pierre alungoli miso na ye pa na Yesu. Azwi miso na ye azongisi epai na bato. Azwi miso na ye azongisi na mai. Azwi miso na ye atie na mopepe. Ntango azwi miso na ye atie na mai. Ntango azwi miso na ye atie na bato. Ntango azwi miso na ye atie na mopepe. Pierre akomaki kotinda. Aujourd'hui, ebele na bato bazosala lokola Pierre. Bandimeli Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na bango. Basambelaka chaque jour. Bateyaka liloba na Nzambe chaque jour. Mais ole azwa miso na ye atala epai na Yesu. Ole azwa miso na ye afixe vers Jésus-Christ de Nazareth. Ebele na bato baproblème ntango ezotelema, mokili ntango ezotelema, bato ntango bazotelema, élévation ntango ezoya, bazobosana miso epai na Yesu, bakomi kotala na bato. Aujourd'hui, ebele na bato monde entier bazolela parce que coronavirus etelemi. L'eau ezosinifie mokili, mai eza monde oyo lelo oyo ekoti na kati na ngwasi. Bato bazoganga, bato bazwi kobanga, bato bazolenga, bato bazali komituna question, est-ce que coronavirus oyo ekosilaka to ekosila te? Bayotie matoi bayoka na États-Unis, il y a 20 000 personnes déjà bakoufi. Bayoka na Espagne, il y a déjà 16 000, 17 000. Batala na Italie, si c'est combien? Bakene la France, na partout, il n'y a que des pleurs. Bato bazolela. L'Afrique, on quitte l'Afrique du Sud, koloba même te. Au Kenya, la Congo, plus de 200 basi bazui yango. Batu basi bakoufi ebele. Petan soto zoloba a oza na kati na ndaku. Obandi koyoka fièvre. Obandi koyoka mungongo ezo séché. Obandi koyoka ba symptômes ya maladie wana na kati na yo. Ole ozo miso na yo. Otala epai na Yesu. Ole ozo elika na yo. Ozwi matoi na yo, ozwi miso na yo, otie yango na mai. Ozwi miso na yo, otie na bato. Ozwi miso na yo, otie na makambo ezosalama pour le moment. Ndeko, y a pas la vie na kati na bato. Na kati na moto elika ezali te. Moto mokili ata aza nani, aza na elika te. Aza na solution epai na ye te. Oui, ceux qui bazali na solution, mais basala bimisiki yango. Ceux qui bazali na solution, quand puissance attaque les yango, ceux qui bazali la solution, mais le moment oyo, tosi tozui solution. Ça fait combien? L'économie ya bamboka ezokweya. Bato bazali la kati na matanga. Solution ezate. Ezali mupepe oyo ezobeta likolo na mai. Mupepe mbonge oyo ningisi mai. Mbonge oyo ningisi mai. Mais nalingi na yebisa yo, yo mutozala kati na mai lokola Pierre. Yo muto soba niko dina lokola Pierre. Pierre a comprenaki eloko moko. Alors bien te, malgré déjà on a la sali, malgré le niveau on a la sina pomi, na kotika la boyete. Et c'est la zone qui s'est soumise sur l'angai. Et pas na oya benga kingai. Oya benga kingai a la capacité à kobimisanga bisika na komi. Oya benga kingai a la capacité à couper sa solution. Attends les autres kufa. Oya benga kingai a sekwisaka même de bébé. Oya benga kingai yenda mokolo mai, yenda mokolo mipepe. Atelemaki. Tango ataki miso na epai na Yesu, Yesu ataki loboko, atelemisi, atomboli. Oh, kombo na Yesu le sekumi sama, parce que yende maître suprême, yende mokonzi ya nyonso, yende akoki pe abongi na nyonso, yende azo mérité azo lokumu, parce que yende mokonzi akotika la mokonzi. Parce que la Bible dit que tout genou doit fléchir. Liboso na kombo na Yesu Kristo. Tikala bisayo ezala bato mosusu. Basi batombokeli Nzambe. Bafingi Moïse na kati la désert.
Nzambe alors atindi banyoka ebandi koswa bango, ebandi koswa bango, bato babandi kokufa, bato babandi kolela kaka ndenge tozolela na monde mokona lelo, kaka ndenge bato baperdre likel kolelo basa kolela. Mais Moïse atomboli miso liso atali epai na Nzambe. Nzambe ayebisi ye abi Moïse sala nyoka motako, sala nyoka na motako oyo nyonso akotombola miso na ye atali epai na nyoka oyo, ngenga oyo ezwi ye wana ekosila akobika. Nakomi biso na pokwa na lelo malgré oyo ozali, malgré malgré malade ezezwi nzoto na yo, oh gloire à Dieu, tombola miso na yo, zwa elika na yo, tia epai na Nzambe. Na Nzambe ndenge nini? C'est-à-dire zwa epai na Yesu Kristo. Ozoloba boyo te ata malade ekangi ngai, ata naza na mbeto hôpital, ata batu ota basi bakufi, bavoisin bakufi, bandeko na nga bakufi, nga mpe nasi nakomi na yango. Koloba ete Nzambe oyo tondimeli Yesu Kristo aza na capacité ya kofaire vivre nga encore, nakobika lisusu, nakomona gloire na Nzambe lisusu. C'est ça, avoir la détermination. Azoloba bete tu ne mourras pas. Yo mutu oza na promesse na Nzambe epai na yo, yo mutu oza na promesse na Nzambe epai na yo, yeba ke Nzambe alobi tu ne mourras jamais. Titango oyo bilaka na yiko kokisama na bomoi na yo, ne lungola kobanga. Zala na détermination ya elika epai na Nzambe. Zwa miso na yo place epai na Yesu Kristo. Tika ko place miso na yo epai na bato, tika ko place miso na yo na bato. Bible ezoloba boyete oyo nyonso akotombola mwana wa moto akoyeba oyo azali. Soko otomboli Yesu Kristo na bomoi na yo, soko otomboli Yesu Kristo likola maladi na yo, soko otomboli Yesu Kristo likola situation ozo palpe na moment oyo, okomona oyo azali. Yesu aza na capacité ya koresusciter vie na yo. Yesu aza na capacité ya kozongisa vie na yo esika oyo basi babebisi yango. Oui, nazostonga mpona koloba boyete eza na bacoronavirus ya kindoki, les sorciers batelemi mpe mpo basala mosala na bango baloba oyo bakufeli na coronavirus. Non, bandoki bazosala mosala, tika distraction ndeko, zwa miso na yo tia epai na Yesu Kristo. Balobi na yo sukola maboko. Oui, eloko ezokamisa nga na mokili bandeko, bato bazobanga coronavirus, bato bazobanga kopesa baninga ba maboko, bato bazobanga koembrase bato, me mutu azobanga lisumu te, mutu azobanga lisumu te, mutu azobanga azosukola maboko, mais des fois alungwa wakia wasukoli maboko, alungwa wakia wasukoli maboko. Me mutu po azwa temps ya kozonga kati na ye, conscience na ye ezonga, alobete papa nasali masumu, nasali mabe, yokelanga mawa, mutu azozwa temps wana te. Ndeko na pokwa na yo na ye kolendisa yo, na ye kopesa yo courage, kolobana te lungola miso na yo na kisi na bavaccin na bakomprime oyo basali, komprime oyo ezalaki deja oyo balungolaki na marché baye kozongisa yango. Il y a un nom oyo etikalaka jamais kolungwa na marché, kombo wana ekotikalaka jamais kolungwa na marché, ekotikalaka jamais kozala inspiré. C'est le nom de Jésus-Christ. Zwa miso na yo fixe epai na Yesu, zwa miso na yo pesa yango Yesu Kristo, zwa attitude na yo matisa liboso na Yesu, banda koadore ye, banda kotombola ye, mpona koyebisa ete Yesu yo ndo koki, yo ndo bongi. Eza na mosusu te oyo aza lokola yo, eza na mosusu te oyo akosala lokola yo, eza na mosusu te oyo akokela lisusu bomoi na ngai. Bato bazobanga oyo ezoboma nzoto, me bazobanga oyo ezoboma nzoto na molimo te. Chose grave. Ozobanga biloko ezoboma nzoto, maladi ezoboma nzoto. Oh, un jour Jésus azotambola, bayebise moninga ne Lazare akufi. Lazare azobela tout d'abord, je m'excuse. Yesu avandi, badenge pour la deuxième fois, Lazare est malade. Yesu avandi. Hey, nasuka na yango, Yesu ayebisi baye kolobete moninga na nga Lazare alali. Tu kana yebisa yo, y a des choses
Oh Yesu a la capacité à kosala o bato ba kosala te. Esika makanisi no suki ya nzambe suki te. Esika makasi na yo esili ya nzambe esili te. Tango Yesu atemi ozona lita na Lazare ayebisi Marie. Est-ce que ozoni matenga na zali se kwa pe bomo? Na la capacité à faire vivre encore ton frère. D'accord, nazoyebisa yo que Jésus-Christ oyo tozote ya yo aza la capacité ya kolongola maladi wana na nzoto na yo. Aza la capacité ya kofitelemisa mipepe parce que atelebengaki Pierre asimbi ye loboko. Il suffit Jésus-Christ de Nazareth asimba yo loboko. Il suffit Jésus asimba yo loboko. Soki asimbi yo loboko, tout va marcher. Commerce na yo kokende liboso, voyage na yo kofungwama, misala na yo kofungwama, nyonso ya yo kofungwama, okobota, okosala, elevation komonisama. Tika kobanga, tika kolenga, tika parce que mon moment est comme un danger. Menga nazo kaniselo komoko boete. Aujourd'hui, ils allaient bosser quoi na Yesu Kristo. Tika te Yesu asekwa na bomo ina yo. Tika te kombo na Yesu ezo esika kati na bomo ina yo. Tika te kombo na Yesu ezo possession na kati ya ndaku na yo, na ba faire na yo, na nyonso zo sala kombo na Yesu Kristo ezo esika. Longola kobanga ndeko ngai. Nzambe la biso akumisa mapona moma oyo. Nzambe la biso anetola mapona moma oyo. Nzambe la biso anetola mapona moma oyo. Moma malamu oyo epesameli biso. Oyo nzambe na biso apesi biso. Oyo mutolandi ngai place nyonso ozali kozwama. Nalingi tosambela elongo na yo. Nalingi ozoyisa seliki epai na nzambe. Nalingi olongola miso na yo na bato. Nalingi olongola miso na yo na makambo yosama na mokili. Nalingi olongola miso na yo na oyo bato bazolobela yo. Na humiliation ya bato. Papa, mama, ndeko, yaya, leki. Oyebi bato bazochola yo, bato bazokohumilie yo. Lobi, bangwana bakobetela yo kama maboko. Kaka bato moko bazolanda yo wana. Tomonaka ngo même na ba parti politique. Bato moko wana bazolanda mutu boye. Bango wana moko bazolanda oyo. Ba wana moko bazolanda mutu akotikala kaka mutu. Mais Yesu Kristo akotikala kaka likolo na nyonso. Ba oyo bazochola yo, ba oyo bazokohumilie yo lelo. Ba oyo bazoseka bakomo kima yo. Nazalaki quelque part lelo na kotambola namoni ndeko moto zaki ne pembeni batie ye appareil wana mpona komesurer température akangi ye 40. Tout le monde na oyo abanda komesurer ye na bato nyonso bakimi ye batiki ye moko bakomobenga baminganga baya na tel na qu'est-ce qu'il y a? C'est-à-dire tobanda kotambola ezela moko mais ntango bamesurer bayoki kaza na 40 bato nyonso bakimi ye. Ndeko, tika bato bakima yo, tika bato bahumilie yo, tika bato baseka yo, mais mutu moko akotikalaka jamais kokima yo. Mutu moko jamais akotikalaka konwa pembeni na yo. Ata na mbete hôpital place oza wana, il est là. Notre Dieu est là. Soko beleli ye akoyoka yo. Jonas na libuna mbisi na kati na mai, nzambe na biso ayokaki ye. Yesu Kristo oyo ayokaki ye. A combien plus forte raison yo oyo oza na mbete hôpital ozo respirer encore. Yo oyo oza na ndaku na moma oyo. Yo oyo ozotambola. Nzambe akozanga koyoka yo mpona nini? Nzambe akoyoka yo, akoyanola yo. Il se fait opesa espoir na yo epai na ye. Longola découragement, longola kobanga, tika désespoir. Ndima Yesu Kristo aza na capacité ya kosunga yo. Oye nalingi tobondele longo na yo. Yo mtoki loba oyo nasala posa tosambela. Nasala posa ozonga liboso na Yesu Kristo. Nasala posa oya epa na Yesu oyo aza na capacité ya kopesa bomoi na nzoto na yo wana. Oyo aza na capacité ya kofaire naître encore vie kati na yo. Il est là. Il est à côté de toi. N'aie pas peur. Jésus est là. Jésus est là. C'est lui qui a créé toutes choses. Rien, alors rien. Oye ke lama sali lo banaye. Cette parole yango ne bimi na poko na lelo. Yango ne zoye bisayo ndimela ye. Sois courage. Yo muto sole mbaki zo courage. Avance. Chamiso epai na ye. Tombola miso tala epai na ye. Soki nyoka motako esilisa kingenga. Yesu Kristo aza sangenga oza na nzoto na yo wana. Nalingi tosambele longo.
Papa na komisio po tozali malamu. Papa na pambo yo pona loba oyo tindeli biso na pokwa oyo. Yesu liloba na yo bimaka pamba te. Papa tango liloba na yo bimaka pesaka bomoi. Yawe nzambe na biso. Tozala kondima na pokwa oyo. Tozala kondima na pokwa oyo. Ete sika nyonso mwana na yo ayoki liloba na ye. Nzambe alola. Tika ete liloba oyo kota na bomoi na ye. Et recréer encore vie kati na ye Seigneur. Ata na kati na nzoto na ye. Malade se kotaki. Tolobi na kombo na Yesu Kristo. Malade sika. Malade elumwa na nzoto na ye. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et si quand soza na difficulté la complication sérieuse, oyo zangi espoir, na lobi na kombo na Yesu Kristo, makamwana tika sika, soki mai et eba ki komela pierre malade wana, ezala droit komela yote parce que Yesu azwe sika kati na yo. Yesu Kristo azwe osika kati na bomo na yo. Zambe merci parce que vie ya sika ezobanda kati na ndeko na nga all. Zambe merci parce que fille ya sika ezokota kati na mama oil, kati na papa oil. Na pambo yo mosantu. Zala zambe ya liloba na yo. Zala zamba komimonisa kati na bana na yo. Zambe mbala msuto kotelema liso papa pour la connaître la yo na bandeko oil. Bakozonga na église pour la connaître la kombo na yo. Bakozonga na église pour la kontakta bon zambe na yo. Merci Seigneur Jésus. Même si kabazali Seigneur. Tango kobeka mabolongo pour la kolela pa na yo. Zambe oyoka, zambe osale miracle. Na pamboli yo Yesu, na kombo na Yesu Kristo, oyo asana bomo. Amen. Zambe na biso apamola yo, zambe na biso anetola ma kombo na ye enetola pour la grandeur oyo asali kati na biso, pour na miracle oyo zamba asali de par place nyonso zwami. Si un témoignage aux gens à côté de la bisoté, comme la bisoté à partir à page sur Facebook, comme la biso à na WhatsApp, en tout cas partagez message au etika la kaka yo mon côté, abonnez la page na biso na YouTube, abonnez, partagez et cause la malamu muninga moko oya koka loba oyo abikisama muninga moko aza la pasi oyo azuluka loba oyo ezwa esika kati na ye. Nzambe na biso apambola yo, nzambe na biso anetoma boye tozopesa merci mingi na basana na nzambe nyonso oyo basiste biso. Nadege Mashinda ma fille, nzambe na biso apambola ye. Charismatique Nadia charismatique, nzambe apambola ye. Tozaki na sima ya technique, tozaki na Bedi Israël Badinga, nzambe apambola ye. Tozaki na Fika Jorlin, nzambe apambola ye. Tozaki na Obed, frère Obed Mputu, nzambe apambola ye. Tozaki na chéri na ngai ya motema, tozaki na intercession, nzambe na lola apambola ye. Mama Betty, nzambe apambola sœur Sophia, oh nzambe apambola mama Falone, nzambe apambola basali na nzambe nyonso soki tobi totanga baza ebele mais na kozangisa te kopambola oyoyo motema na ngai elingaka mingi. Mon papa, mon mentor, nalukaka toujours naza na lokolo na ye. Papa na ngai Georges Badinga bisika oyo azali. Tozopambola pe mwana na ngai ya motema Dani Kanyama. Vraiment nzambe apambola ye. Nzambe apambola basali na nzambe. Bana na nzambe nyonso bisika bozali. Nzambe apambola Pansa Mwambi Patient na Brazzaville. Pasteur Gédéon Mwishi na Congo na Kinshasa. Na ACK RTNC, nzambe apambola basala nzambe nyonso Sami Kalenda na Kinshasa, nzambe apambola bino. Théo Musenga moninga na ngai, mon conseiller, nzambe apambola ye. Vraiment na sepeli nzambe amona bino na lingi bana na ngai nyonso Joli Mujinga, Bilonda, Baika, Michel Pawa, vraiment Dani na lingi bino mingi, nzambe apambola bino. Amen.
Put me in the